batika bana ebele pour la nini bon mususu bazoko bota basi azana mwasi ne azaya ndako mais siko azobima libanda pourquoi pour la nini ke bakolingane batilizaka siko basala babanda wana basu basa mabanda tango basuke bazopesa bango nguya présence bango ezosala bango c'est bon afa lingani nini afa abota kara mwana mwasi wana patango bota mwana mwasi mwana abote mwana mwasi mama na ndako moayeba ezate mandako koyeba te mais les gens basusu bango basi 10 basi 20 bazobela ti commune na soko no tia ba star na ba staff nango bakenda il faut kaka atika kaka basi bana mais là ce soka kufi il faut se bana on en charge ordre le papa wemba liwana si matama mboti kaka ba reconnaître mingi ya liboso esima e batika est-ce qu'on a maman équation tu vois ba me kana rotala robot taper c'est ça que robot to pepe bana na espace na ndenge na bango ça fait un peu du bien au lieu de Congo France Bisona bango bangona biso bisona bango ekara molai France.com site ya Kolo Masolo danger Masolo kitoko CongoFrance.com. Bonjour chers internautes, merci beaucoup. Je profite pour dire bonjour à mon boss José Lili Pumba et à notre manager Junior Bookson Bukasa. Alors, on est venu au monitor la carte bondal na carte bloc. Donc ça Amazon le qui dit na bloc pour bana bloc le ba lobby là. Alors sujet nanga lelo eza mingi à propos ya bastar na biso. Tolinga to yeba, to se bena na li tolinga to yeba, qu'est-ce qui fait que ba artiste na biso congolais ba bota kaka bana ebele pe bana on ba ya yeba na kaka ceux qui vont kufinde biso ba journaliste ko yeba ke to ko découvrir que papa tel artiste tel atika bana autant. Mais par rapport ya ba star ya libanda. Quand je dis libanda donc européen ou autre part. Bah au moins soit Koufi, au moins tu découvres. Ah non, il avait 3 enfants, il avait 2 enfants. Mais biso comme à 30 matins. Ce que tu n'as pas vraiment phénomène et ça dû à quoi nos artistes à chaque fois ceux qui va Koufi, tu vas redécouvrir bana 80, bana 40, bana nini. Qu'est-ce qui a fait que et comme à la niveau là tu n'as pas lobé là, qui ne peut pas lobé là par rapport à ce jeu. On a tout hier maintenant nous. Tout le monde a ça aviné par rapport à Wana. Ceux qui peinaient ils ont rendu Yanini. Artiste na biso. Alors abonnez-vous au moins la maison d'habillement. Comment on est? Bonjour. Como de game. Ah de game hein. Alors Boni. Bien. Biso si jeune na biso to lobila lelo eza artiste na biso. Artiste na biso to nga to yeba ni nango esala que artiste na biso bango babota kaka ebele. Par rapport à artistes, il y a Libanda, il y a Européens ou tout consort, bah vous allez en avoir autant de Koufi, bah tu as 3, 4, mais puis c'est comme à 20 matin. Bah si nous on a nous qui va premier yo. On est première nini, première chose où ça là qui va boter belé. Bah si nous on qui va premier yo. Allez sikoyo à ce moment-là, remis au beau taroton de sa bana na suka et comment poser problème oye ba ko s'organiser té aux umbongo moké tout en babar tout en banini na ko pesa exemple ya Cristiano c'est un grand joueur célèbre mais sur à part le foot on remonte jamais na babar vous allez radio vérifier ouais bien sûr Hollanda documentaire a tellement mon père na kufa na maladie wana assez décidé à remettre le sous alcool té il y a des choses assez disciplinant. Deuxième des choses, ils ont des choses qui moi difficulté à produire ya production baza na on. Ba artiste na biso baza ba produire ba ngo penza tellement manque ya ba producteur. Tout na kote mona mère moko boye sikoyo avant abimisa ye asalimo ba bien bo pese mo ba mbongo il faut ba bota. Donc non faut yo bota tellement aux artistes fonga na zo mwana na ngai ngamoko t'inquiète ngamona boko la mwana ti ya on est tellement y pas moni biso mobile azala ka so moni mwasa lingie non naza célèbre naza boy naza meilleur ali petango okende kuna omona boti partout boti ya mwana ndepeza convention ezali siko soko tiki bana boy bayeba nité c'est grave bana ba mo telinga makana mwana artiste tel mais bayebi oti. Ouais, ben convenu d'ara bien sûr. Ko botana nous ebele soko ebi ko cadre bangote yo ana des problèmes graves. Et un problème après liwana. Au mona pour no kabola biloko kotika bien kotiki biloko ebele. Par exemple, ti 85 bana, otiki 5 parcelles. Bo kabola ndeni. Atezania so na gombe. Et ça a moi difficulté. Nani ozwa nini ozwa bo ata boteki yango nyos. Ba $100 bozo. Ya mwana na première difficulté. Oh vraiment artiste yeba robot a tracé dans nos vies notre totale planification familiale
sikoyo sikoyo na baartiste yo moto oza na mbongo biso alors que mibali pe mibali pe bifo oyeba ne wabota po planification fani mingi tokoma epa biso ne basi faut que gérer nombre ya bana kobota mais sikoyo mibali akobota ata 100 basi ase retrouver so na 90 basi kasi ti créer ba problème mais eza te ke kozala na mbongo nde kokima kozala na mbongo eza ke osaki te na ba problème or ke kobota nde ebele eza kobakisa ba problème tant koza na moins de bana so nde totiki 5 parcelles na bana na en absence na yo bazala moi bien à l'aise pe nakoki koloba boya omoni biso na bamindele c'est différent omoni bango base développa bien avant que nous culture na bango peza ndenge bakoma culture moderne ya biso omoni toza nanu na culture ancestrale tozokende malembe bango bayebi ko calculer donc assiette de vie ya chaque personne na kati ya pays na bango mais biso nde toza ko culture so toyebi ke biso mingi ba papa na biso bazaki kozala mingi bazaki bazobota mingi na base belé hein alors tellement biso pe omoni ba musicien tellement succès hein. Et puis au moni vie et comment un peu difficile moi sinon ça linga ke baye au moni azo vivre ce qu'on a musicien on doit pas un musicien pour baye pas tambola kana un tel bon moni à ce moment ici là il va se permettre mon azuzemi aboti na musicien on lance so yeba moi na te mais ya yebi ke moi na za moi na tel au mona musicien a commis ou soit na vie na ya succès vie bana ba komo bima par-ci par-là donc et le recréer la situation en ayant moni tinda ba musicien ba bota par-ci par-là omoni ndenge to bota na vie na biso ba africain to ngo bota ba nebele omoni mais so ki tata kufi mwana bimi par-ci par-là l'état pesalité yeba ke mwana oyo soki aza mwana na ye ke famille soit droit à moi il faut pas respecter droit à moi parce que moi enfant légitime na enfant a botami pa mususu bango nyoso bazaka na l'état na biso baza na droit ndenge moko so ika mwana bimé batali ke mwana aza na morphologie donc dangi ya bango ya donc moyen bobo ya mwana ezate au moins il faut ka bozwa mwana botsaye na kata famille mo baboya ka mwana te musicien congolais tosomona juste race africain et na ba congolais eza musicien eza politicien eza mutu simple tozobote belé makasi. Or, bamindele baza na planning na bango que mutu akobota peut-être 2 3 mais biso selon biso parce que banda lelote selon biso tobota ra ebele eza na ra ba musicien te même mutu simple mutu normal il avait 40 enfants. C'est pas une musicien parce que musicien vient étaler plus na télé par rapport à mutunet nga na rosa na ba na nga mutoye bate mais musicien vient étaler et là quoi il faut to bandango na se et puis e matalikolo et non e matalikolo kita parce que simbate donc eza car musicien te mutunios to zo bote belé mutunios to mais pour un musicien déjà vraiment bien parce que ba bien au bazan ngo surtout un musicien biso eza penda suffisant te pour na kokabola à héritage na bana nyos tout donc ça vraiment bien te cause et ça vraiment et banité ngama pona ouais muna mutaza ba raison na ye mais ça plus biso batu mundo to bota mingi mindelo mo aboti 2 3 et ceux qui n'ont mais biso et belega conseil ko pesa na ba musicien na biso conseil na ko pesa bango bane belé eza mutu pasi bane belé na héritage muke ba obomana na sima et kobota moi ko dimne mo ndambu na yebika na opexanga bango te mais ko dimne mo ndambu yo ça bien on allait bango te po ataper bible bi multiplier vous banini oza bongo est-ce que yebisanga musicien tikita musu plus de 30 bana tamusu tika 3 parcelles pa mais yebisanga ba kabolande ah mais wana na yebite mais au moins bando na biso pe basi ba bino bo pe bino bo mitika fo pa ya mo so ki apeli na ba 6 na ba ndenge mo boya mo pesa fo basi kolanda ba mais ouais ko za la pe bongo bani ponga so na peli pe mona pe ba ser lo ba bino pe bolanda nga ya donc basi pe mingi ba pousse na rappeler la artiste donc bango moko moi pe ba zupe zimba ben oui ça existe aussi mais au moins
et loi on a évité ce zan mais au moins nos artistes bon cause on ndenge na biso ba congolais soit ba maîtriser les succès na bango parce que tu vois quand quelqu'un au moins ba succès mo bona ba ndenge mo bo il veut se faire au-delà de tout le monde surtout bato ba miso ba kola na passe ndé sur le bato ba sara bon quelqu'un qui est conscient de la maison avec non je dois instruire laisser ceci cela donc ba o ba kola na ba kima na genga so na comme na ifuna linga ba chéri tout voilà c'est ça ba rattraper peut-être ba retard na battant na mais on ko ngana okola da idéologie parler na okalki genga funa zaka na trop bana malgré ba succès na ngana ndenga jeu. OK, conseil ko pesa ba artiste na biso congolais. En tout cas bande na biso ba artiste vraiment ba mekana planifier talaka ka clairement des ordres le papa wemba liwana si matama mboti kaka ba reconnaître mingi ya liboso ya sima e batika est-ce qu'on a maman équation tu vois ba mekana rotala robot taper c'est ça go boto pe banana te espace na ndenge na bango ça fait un peu du bien au lieu de ainsi de suite bazo bota batika bana ebele pour na nini bon mususu bazo ko bota basi azana mwasi ne azaya ndako mais siko azo malibana pourquoi pour na nini ke ba ko lingane batilizaka siko basala babanda wana basu basa mabana tango basuke bazo pesa bango nguya présence bango zo sala bango c'est bon afa lingane nini afa abota kaka na mwana mwasi wana patango bota mwana mwasi mwana ati abota mwana mwasi mama na ndako moayeba ezate mandako ko yeba te mais lelo basusu bango basi 10 basi 20 bazo be ati commune na so ko tia ba star na ba staff na bakenda il faut kaka ati kaka basi bana mais lelo ko soka kufi il faut so bana on en charge so linga monique bazana bazo ba avocat na bango bazana bango avocat na soko azali azuba na sona charge a komi bana na so ba ozala ka komi bango abike mwana lelo bona bo komi matete bona azana mwana misato komi na ngaba bona azana bana 4 komi na bandali bona azana bana 10 komi pa mama ya ndako pa ba avocat ba yeba ngamba munyoso ke oyo nini ki azoko loba mais lelo sko ba sepe o biso to liba si to tonda kate so monique musicien monique azabo il faut ngani obota kaka na ye mais moi c'est pas faut la rapper mayele pour me tokola nga ma vero bota wata museo za na ko lelo na mbongo na yo avant bota na hote po lelo lo roza kaka na ni mosi na ndako kaka lelo so ka okufi akobima kaka mosi ndako ba koyeba yete ba koyeba kaka mosi ya ndako mais biso basi ne to mi pesa to linga kata masu musicien na ki alingi yo te o mi pesa kaka ko na amne esprit no so ke ba kaka miseli ngobota na ye mais ngala mona biso faut tenir ça biso basi faut biso eza biso moko pour monsieur mutoloko la ngai bona ko lingate malamu la bota ngamba so ta muta pousse pas lelo ata pousse comme na valeur makasi pana sala nga à l'aise ta lelo mi sebe ya munene to kufa awa mususu mama ni misusu mama boy misusu asa c'est normal akoko boy apa nini ke alakisa ke bangote mais sukol mutoko la ngasuna bota ki bena papa wemba papa so alakisa ki ngai mama amazon ayeba ki ngai te nako to konene amazon te pa bazali ebele eza wati soda so akemba miso bakena ko mbanda ka bani ba pe batika kaka bana mais biso basi nto sala ka nema yele muto lelo ayo ko sala awa akoyo ko vanda te azo sala pour mutambu ki azo kende na ye yosko foko boya yango biso basi nto sala nema yele to sala mayele pa lelo maso o tamo na charge ba classe lelo komi cher ba classe lelo komi passe ko lia biso moko biso to zabo iza komi passe lelo mais siko so boti bana 10 5 mbala kufa tikolo bana que j'espère que cette rencontre vous a vraiment fait plaisir. Je remercie beaucoup à tous les Kinois qui ont parlé. Et bien un mois peu que le bisaba Kinois le bilaba pe ça va venir par rapport. Alors maman Melinze ma London a vu qu'elle s'est fait dans ma casse ma maman que j'aime beaucoup. Ma lolo va botter à 20 ans aussi la raté. Le plus rapide est Zani. Donc, moi la Londres à solo. Je fais des gros bisous à ma grande soeur que j'aime beaucoup, Sandra Martins, Nakatia France, Wana. Je fais des gros bisous à Deki Chamon, Mobala Pembe, Nakata Rotterdam. À ma cousine que j'aime. Congo France. Site ya Solo Masolo danger.